Yango wapire wana, yango moto elobisi ya bato. Mama te, papa na nga, il fallait ka na gonfle yango. Yo monaki suki yango te nde ezalaki, il fallait na gonfle. Sikoyo gonflement mpona tia gel. Oyo yita yita, soki yita yita. Kola kosukola, kobosana tumbatumba na tumbatumba, okomifilme yo. Ye kuta ozolinga olobaka, o ye kuta ozolinga olobaka betokara, ye alingi nde olobaka lobaka. Tumbatumba, pardon. Akosokola, kobosana. Soki mpe babola babola, soki mpe nini. Yita yita. Akomifilme azosokola, kobosana. Soki yita yita, soki babola babola. Il faut ezapi pesanga droit d'auteur na nga. Tumbatumba, omoni nga napesa kombo wana, ale apesa droit d'auteur te. Nani abandaki? Kende na kamera kuna epa na yo, kende nango kuna. Oyoki obeta kara, kende nango kuna kaka, yaka kaka. Kende, ye abangaka na ye makambo te, kwasamba ye. Kala oyo mwana kimbangu, moto akala hôpital, hôpital na bango mpe mabino wapi? Bakatumbatumba. Yo mwa biso bafanatike no, toyei kotala moni yango showbiz. Yaka na fei oyo azwa kotinda oya na. Naza na eloko ya kopesa ete kabe mobimba na ngai bongo, naka eloko ya kosala na kati kiri na ngai, nazomela bakisi, natelemi mpo na yo. Moye osala nga mbo mobimba na ngai lelo, natala eloko yo obetaka bato, yo obeta nga lelo, mbongo akopesa. Modèle oyo Gabi a faire circuler information oyo. Ntina bagroupe. Nazoyebisa yo. Aswana ntina. Makasi, félicitation. Modèle a faire circuler information oyo, donc eza azobala bino mutu excuse te. Donc nakotala bino esika nini bokosexcuse etindela information modèle. Bato bapesa mbongo afondele mpe ekanya. Bongo France kozwa, tokende na beach, abisefa. Gabi za motu Gabi mpe félicitation, elakisi mpenza aza na. Mbongo nanga ebimi 4 $. Makambo Gabi azoboya yango oyo. Yango atindi mpenza atalika répertoire, bato na ngai. Oza ya niongo na moni. Aotinda yango na bagroupe, nakobimisa koswa na mbala moko. Oyo ebembe ebima dimanche te, bino kozwa badimanche ndeni bozwa programme yango wana. Oyo nini bali babunana? Nani asaboli? Ozwi solo, osaboli yo. Olukelaki ya makambo yo moko te. Ngai mimi abengi nga eseno te. Oya Gabi maafa alobi ebembe ya bino ekobima lelo. Gabi lelo, Gabi te. Yango sikoyo ngabi natindeli ngabi o ndeni ozoyisa bato ke ebembe ekobima lelo, mame. So ntango atinda voice wana, ye mo atinda programme baa moko. Mais natindi baprogramme bango parce que babi bato ebele bayebaesalaka mabe. Mosusu baya dimanche boye na edeke ayembala mo matanga eza me. Sikoyo Remi leka ye aye koconfirme nga bi te, ayebisaki ye mpenza bongo. Ye mpe bi reperi mpe papa info, ye mpe bandi koinforme. Yango mona sokaki po bosana te. Bato batinda na bango bainfo, Gabi avin une semaine avant, donc elakisi ke aa na besoin assistance ya bacollègue ne na façon tout. O côté finance aa na bino besoin. Physique moral, spirituel. Soki aye na matanga, bato omona ye moko atuna bo mpona bato oyo baye te, bino bomoni ndenge otine te, bana raison te, faki baya boyoki na matanga nakendaka. Ya kuva na ntongo ti 15 ans, akei oyo na 15 ans ya omoleta. C'est ça, tumba tumba. Neti sikoso toyaki moi nga bayeba mpe te ke tozalaki, mpo tokomi ti pokwa. Yango wana nde bato bayebi ke tozalaki, mpo tumbatumba na ye eye. Tumbatumba ngo chaque jour ezwa image, chaque jour ezwa image. Nde eza boye, kala te aoboka. Aluka mbongo. Eza position de faiblesse. Tosabola te, toloba bosembo, bosolo, toloba bosolo mpenza. Mais yo oza bomoko te. Botianga na bomoko te, botianga na bomoko, mimia ya toyeba ndenge osala. Yo. Omoni nayebaka. Bomoko esali nini? Otya libela. Aza bomoko te, ndenge na nga. Ah, na phare, voilà, nga na opesa na phare, nga na opesa, aoza mbongo ya phare. Pesanga na opesa information. Bagroupe nyonso oyo. Ozwa combien groupe? Bagroupe nyonso? Mama. Yo ozwi fond. Apesi, oza na bomoko, opesi, oza wana fond. Y compris na présence physique. Mikolo ekomama te. Neti oyo biso ya nini, eza social okatoni ekupe ekufaki bamoko. Par rapport ya Ata ba 6 mois, ata bonjour nakufani. Azali na facilité, akoki kocontrôle. Suzopesaki. Nga mpe napesi kaka. Nzambe na mokolo mataki moko batika, oza unique mpenza vraiment. 200. Toli ba 200 afa, toli ba 200. Olingi mpe franc te, Orange Money nanga ezaka na franc. Yo mpo olingi franc te, Orange Money nanga mpe ezaka na franc. Moto azwa ye yo, nga te, ta moto azwa ye chocolat ye wana, moto anye isi pesa kaka afa. Mais chocolat azali akozwa na ye, akepesa na ye aza na bagroupe nyonso. Te, oyo afar ozala na bagroupe nyonso. Oza mpe na afar. Ozwa konza susu na bagroupe nyonso. Mais oza mpe na nyonso, ozala bagroupe nyonso. Bona azwa te pona. Yo ozwa nde fond awa. Afar bagafila, afar sila, afar. Te, desordre ekota te, mama, desordre ekota te. Desordre ekota te, ekota nde nata ye moko ezala moselu. Desordre ekota te. Bokosoyebaka te, ekota te. Ekota nano ndeni desordre. Bijou, bokosoyebuta bato bazwele kaka, bazwela ye. Nini na ngai kotonga nga boye? Otonga visa te, azwa yo. Moto asi ozwa cotisation. Olingi cotisation ya kisolo, ezoba boye ndenge nini? Na fa ozwi na maboko, ozwi ya kizoba. Orange Money ezaka tigo. Otiaka komoni, namoni te, otindaki nani sila, otindaki nani? Yo mpe ndenge oza wana, olingi franc te, nga So natindi moto atya cotisation wanga, abengi nanga Gabriel, azoyamba te. Sila, moto anga atiela komo nini, atiela komo Gabriel Foliti. Ozala intéressante. Okenda moto epai te, oyoki te, bongo oyoki te. Ye nakokotala te, azalaka mondele, esi apesaki cotisation ya groupe, so na opia oyo ya ngai ya volonté na ngai, na opia yango na ndenge na moyibi. Tala te, moto basi. Alati 03, donc aza mabe na 03 wana. Tala so amoni kamera ndenge aosala, tala. Boboloba batumba na ye. Tala ye. Mutu bazwi ye. Tumba tumba. Babola babola. Tala kamera ekeya. Zonga pa mama na bino, tala, zonga. Kolanda no ete mulumba kolanda ete kepa bijou mikolo oyo. Mami, makambo olukeli. Yo oza problème mikolo oyo. Kaolula motema mabe. Kakone mpo oseka, okangi bafoto otyaka. Nasikola ochange mange coiffure na ye, vraiment ta yo moto alingi nasala ye bongo, eza coiffure esalamaka eyi mpe ezorenye mikolo baerenye mikolorelige kaka sa bino mbelembele mpenza pasa mpe akomo mbelembele. Bambo mabanga Caroline. Nakangi suki na religie to ndeni nakangi suki osiko nasali. Tobole matoi mibale lokola Piero. Nzambe alola pasi ye coiffure ezala bongo dikapo mpe depuis kala azalaka motu mwa suki ebele, azalaka motu asuki ebele. Mami toko nakanga suki, nakanga ye. Mabango kozwa. Nakanga ye arabe, arabe tuna ye anima kwakala, nakange ma arabe to ndeni po ebuta lukenga gato bivens wana bato batiaka ta kata ya bacoiffure ya coiffure ya mari. Bakwakala zwi mwana wapi? Pardon, mais bafana ya dikapo basepele na coiffure wana, basepele nango makasi, bango osala esuki biaka ovanda na kolanda no te, bato balobaka na bango kaka. So bolanda bato, ata so babendaki chignon banga balobaka. Doze ya libala Kalunga ese baloba nini? Doze ya lete, doze ya Totika siko makambo ya totika. Shika boloba na tumbatumba, shika boloba na tumbatumba, seka aza makambo ya tumba te. Nakozala koexplike nakende. Très très bien te ye aki ozala mosusu bayebisi ekino. Mwana na ye ba 3 ans na Et là, 16, 17 ans. Aye, auta, avion. Aye Braza, Braza, aye. Ntango aye. Mais moto mosusu mpe akotelaki yo so basengisengi bambongo, omona Gabriel akoti bino mpe nini yango bokangi mbongo boye ko boteke bato mpo balia, soki abeti bongo abimi te fatu ayimelia bato bambongo alikema. Donc ye ezala likambo osakite na ye wa ye moso bovandi, omona bino bokozala lokola Gabriel te. Mpo anini bino foka moto aloba aloba mpo opesa mbongo? Te, ye kota mbongo wana ya don na ye wana, don na ye mpenza. Ntango ya bandoso sikoyo na bastati boye pe te, boye pe te. Atiaki Remi. Remi na Lenge tu bamona ya bango. Wana sikoyo ye moko aza bien, ye moko moto ya liboso akobenga yo, naotia ye za sikoyo na retard, akohumilie. Nayeba ete okutana epa Karine na TV ebanda le 15 mwana. Bakomona tio bandopesanga mbongo wana ekosila valeur vomi fo nabakisa esuse ngai deja mbongo ekiti mwa valeur moke yoka mpe komobali ye mpe okomona ye ngai ndenge omoni ngai ya mort nde awa aza mort finite aza. Bonjour, natia foto ya Titi na fifa eza oh Titi na ye. Titi na numero ninga binga na numero ne te luka epa na Facebook akoma. A confirmé. A confirmé. Otika otinda bafoto apamba aza aposa bambongo, bino botinda bafoto afa bana mokoni tokoma otinda bafoto nyonso naza koalongwa kuna aza na matanga nazolandela bambongo so bato batie fra lobeli yo oza na ntina fra yo to oza na ntina mbongo kasi toyokango ndoki pambe so okomi kaka na fa awa comme ça ya bato batie ntango ozokoma ntango ozokonta. Remi reprise bango mbala moko. Nabosa ntango naokita ngela ntango nakei ntango kaka tokoti na nasimeyonga bia nabosani koyebisa sufika moko ta très important oyo mama soulevaki somo. Oh mama mama. Alobi mpona kutana na ye, nakutana na ye ntango na dépose lettre, naza nango ekomana na banini. Bonsoir. Asani akufi, bafi oyo bakufi wana na mawa nayebi so ya babi oyo wana alata t-shirt kapema na avion nauti poto. Makasi na nazomona te omoni dina babai na papa kuna. Na ye Karine ayebisinga te nde. Bonsoir. Marie Jeanne Bolole. Progression, félicitations, bien. Bien. Eh, bon, bien. Eh, bien. Après, ça va lancer. Bien. Oyo nati epekisamaka yo koma olata babutu, banda olata babutu. Nga na banda butu ntongo. Marie Jeanne ake comportement soki omoni obetika kara. Oh alors non. Dipinga. Pilipili batashi osala na misu, na kati ya misu. Ya madome oye olela te. Ya Mado alela te. Karine, ozobeta kara na boko na mai ya terase. Po ya Gabi moko matanga tenga beta beta miso. Na ba Karine ya Mado. Tu pleures pas. Faut pleurer. Bon kasi Karine nani Karine nda ati balanti wana ye lelo. Oyebi ne nani Karine. Hein? Ndenge ati balanti ya ble ndenge aza na bando fungwa miso ka lokola nyao. Akokanga miso te lelo. Siko Karine ntango na age na ya kimone ya Mado te Karine oyo ati balanti. Ti osaka ba émission ya Santa Borezo na nini? Esopaka oyo. Jour okomona osala yango okozwa suspension nga naboteli pa masumu poste nalakisi ba video na Diminue courage mama. Etumbi. Atiaka yo mona yo mona ye nini? Ya banda vile mosusu yo na banda te. Mosantu te. Azalaki na bamakambo. Omona television balingaka ba hypocrite. Aza nde ofungwama baolinga na bango azali nde ofungwama soki amona ye kaka eso aye na koko molai e molai. Mawa Nazanga nango banda kala. Marie Jeanne, obandi sikoyo ose mobulu awa a bambongo babotele so tobina awa. Yaka ebi akufeli mabebi te yokasi aokokashi. Ngai naye na mai na ngai. Kasi yo okabeli ya. Moko so moto atumolanga na bundi parce que eza polele. Eloko oyo topesa moto. Obunda. Ebonga soki atumaka nanga atika ye ngakipaka nga nga bafutanga nazokisi nini nake sous prison. Natiaki yango mpe bafilme moko boye oyo tosalaki epa sheri, nazalaki moto bambanga yango natiaki eza ya mbala moko mpona longo nazomona nde makambo oyo nataka nga sukola nga ata ndenge na sukolaka nakoka bino makambo osalaka wana. Miso. Ya madokoli e ya madokoli yo zusu mwana pwani foko tike pa mama okusaka kande n'importe. Marie Jeanne, Marie Jeanne. Mwana oyeke Kongo, oyeke Kisasa. Mwana efaka azaka mpo mama bango. Eloko mpe pardon komikanga boyino. Mabe 18 heures. Lata na loboko moni mpo kobosana ye. Omesana. Ndenge banda ya boye na camarade wana mpe. Kamanda mama. Mpependa vandoka malili. Mbanga. Kaka posa ya na ngai yoka ti baya na nga kala bayo bazoza makolo kilo makolo elefa na ngai natika. Mbokani ya malili. Mama, na malili. Mboka wana eza malili. Non, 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 non. Na malili eza normal ndeti nga bona za makasi na malili. Na malili ya normal mboka na malili wana na malili na biso ekokani. Malili eleki. Soko jour nalata ye robe awa. Na ye na babumu nalia naso mabumu te. Général Defao ekenda azwa bilamba kaka kuna. Nalia naso mabumu te ekotakotakota nga na na baya mpenza nde nazolamba mwa mabumu na mabumu na namba. Olia eloko na moko soki olandalanda kaka olia te. Wana eza nyoka kao. Nyonso olandaka bongo nyonso na kisasa ya mabe. Nayeba oyo naolia eza mbongo. Yango mpe ezala na solo nango. Yango mpe na yango azalaka kobenga boye embouteillage ozala na nzela. Okoma kaka. Na devenant asombaka. Ote bato te, bato bakenda mapaso babiloko ebele. Neti osomba ebele. Osomba ebele mpo oza na nzela. Osomba ebele, loba ata ba 20 kilo. Na ntango nde bapoto za te 20 000 te, awa awa kuna te. Mpinde eza prix wana. Kuna 16 000 francs. Mais koto 20 000. Filme na lingaka. Ntanga esase tobombi nzoto na biso toye. Zala wana. Zala wana toyeka yango wana. Ozodirige ngai, ozotrouble ngai, boni bozofina desordre boye. Oyo eza important yango wana, donc grâce bakokale kotala nakokata ozinga na ndeti ya basket. Merci beaucoup Grâce Koyelo, coupe bango bien, sali obenda bien. Merci kama na Merci beaucoup. Marisa Lipakoma Bamba. Marisa keba ko ofandela na téléphone. Ah ba chaîne yango comment ça peut vertige boye. Tika ba kopesa image yo ozo na désordre téléphone en fait. Image babwaki randi. Marie-Jeanne Boni. Marie-Jeanne falo balisa boye mpoza ne. Ozalaka mwana moke mpe mokolo. Bato bakanisa ozalaka mama mokolo, mais tomoni yo pene obwaki baplata milai. Mwana nini? Akoliaka bafile te. Marie-Jeanne, merci beaucoup. Tomoni na matanga tumba. Ok, allo, 1, ok. Ok, essaye, allo, ok, essaye. Ok, allo, ok, 1, ok. Ok, allo, 1, ok, 1, ok. Ok, allo. 1, Hosanna, Alléluia, ok. Allo, ok, 1, ok. Allo, ok, allo, ok. Allo, ok, allo, ok. Binanana kolelela. Marie-Jeanne Fia Soif, merci beaucoup. Organisation ni bobongisi. Etake bino ba star, bozala desordre nde bozala bongo. Mama makasi soki nde artiste yo moko okufi. Te. Mais aza yaya liboso. Poser la question. Eh. Non, ngam na répondre. Eza mpe kamera na ngai yaya. So organisation eza mpe makasi makasi bakatelema eza soki yo artiste akufi koseka organisation mais oyo ezaki bato na ye staff na ye osali koyesi kopesi mpona biso toloba te ke tokende Allo, 1, 2, 1, 2. Ok, 1, 2, ok. Ah, Hosanna, Alléluia. Ah, Hosanna. Allo, ok, allo, essaye, allo. Merci beaucoup Marie-Jeanne, Marie-Jeanne, Marie-Jeanne Bolole, lobi mpe tokomona bino, lobi tokozala na bino, tokotala bino, soki mpe bosali mabe tokoseka bino na miso ya bato nyonso. Merci beaucoup Marie-Jeanne. Essaye, allo. Ah, balobi sifre na matanga amonanaka te, me na matanga ya Gabi po tomonaka bino mpe te. Na matanga tomonaka bino te, na matanga papa Masasi ozalaki, na matanga papa Masasi ozalaki, me yango wana tozoloba. Nani informe ngai? Ah papa, so ya Gabi nana informe yo. Oh, ye moko epuis na ya Fifi. Ya solo ya Fifi nde moto akomi commissionnaire koinforme bato nyonso mpo matanga baya Gabi. Ye bozobanga nde tumba tumba bolo bazongela bino na TV. Marie Jeanne ozotrouble nga, pardon. Obandi mosala ngo na vertige makasi mokwani. Mobiksi nayebi te, tomoni na matanga ya Gabi obangi na otumba tumba bien to ya Gabi akolekela bino. Mbala liboso Bobikisi aya kolela parce que Bobikisi oyebi ke soki aye talita kumi esalamaka, toyebi ke esika Mobikisi aza ata likufa ezalaki liseko ezongaka. Mpo na butu ya lelo bato baolanda yo de partout, présence na yo oye mpo na lisekwa to oye nde mpona kolela kaka? Solo oyo nakoki kosala, oyo nakoki kosala na poko ya lelo, moto oyo akufi alamuka, yo olanda ye mpo bato bamona monene ya tata. Mobikisi oye kolelisa grande sœur na yo ya Gabi oyo ya perde oyo aye mpe yaya. En tout cas bandeko baolanda de partout, eza na bato baza choqué, ya Gabi aza choqué, famille eza choqué, mais un mot na disparition oyo, comment tu peux consoler la famille par rapport ya Mobikisi? Vraiment naloba na famille bazala makasi, eza eloko moko boye tokoki jamais koéchappe, tokoki jamais koéchappe yango. Donc les sœurs ezaka aprécédé biso, juste eza nzela na biso nyonso, bazala makasi ya Gabi na libota nyonso. Donc yango wana toye awa vraiment mpona koassiste ya Gabi na moment oyo ya mpasi. Donc toza na sentiment moko ya détresse, ya mawa, donc voilà. Na bandeko baolando de partout balingi bameka bayeba pourquoi soki moto akufeli tosantaka vraiment na butu absence ya baartiste ebele, surtout bafondation bayaka kaka, surtout depuis bakanga système ya kolalisa ebembe na ndako, depuis ekomaka kaka elongwe morgue, boyaka mingi na morgue, boye kolelisa sur place. Mais ntango ezalaka veille mortuelle, bacomédien na bacomédienne ebele bazalaka te. C'est étonnant, tomoni Mobikisi sur le terrain. Bon, c'est pas vraiment étonnant parce que eza nango eloko eza extraordinaire te. Mobikisi assiste année déjà bato, Mobikisi assiste année bato, eza nango extraordinaire te. Na bandeko ta mosusu bamonani te ou bamonanaka te, moi je ne dirais pas à leur place que ntango mosusu bamita mabe to baosala na nko. Chacun aza na bapréoccupation na ye, chacun aza na baprogramme na ye. Donc oyo amonani te ntango mosusu physiquement, ntango mosusu spirituellement, respect te na répondre na place ya bato. Donc chacun ayebi nini akoki vraiment kosala na part na ye ou koloba. Donc en tout cas naza vraiment côté wana capable te ya répondre na place na bango. Leur absence, c'est eux-mêmes baza responsable ya oluka ntango mosusu korépondre yango. Sinon vraiment je ne sais pas, nayebi te cause ya absence na bango. Et donc artiste ozolela, un artiste pleure par rapport à son savoir-faire. Avant tokenda mot de la fin, eloko nini bato bako okopesa bango na pokwa oyo bameka ta kose déstresser mwa moke? Solo ndenge bayi mokili baloba lizwi ndeke yo tya kukoseka te, lelo ekweleli Gabi, lobi mpe ekozala yo. Kasi ntango likambo ekweleli yo, esengeli na yo mpenza oluka koyeba soki yo otalaka baninga ntango bazwaka makambo, noki te mokolo ekozala tour na yo. Keba, okotya misu lokola ntaba alie sabuni. Nalobi na bino ngo na lisese mpe ekobanda kozala kaka na masese. Tika tata apambola moto nyonso atalaki biso, oyo nyonso atalaki biso. Nalaki bino paladiso ezali nango ya ofele mpo na bino. Mot de la fin na yo mpo toshite na yo. Bolinga liloba ya tata koleka biloko nyonso, bolinga ekolo na bino Kongo koleka makangu na bino. Namoni mingi babundi kaka mpo na baintere ya baparti na bango, nayebi te soki ezali ya bacongolais. Tata azali na kanda, ngai nakoya mpe oyo nakosala mingi bokolapa. Merci. Ah, moto avandi, j'espère. Mulumba. Maman, bonsoir. Bonsoir Billy. Mère tokuti yo awa oye kokabola mawa encore une fois na ndeko no Gabi mikolo euti oleka ozalaki nde na moma ya esengo mais lelo oye kolela na ye. Premièrement na bato oyo baolanda yo na bato baza inconsolable na minute oyo okoconseille bango ndeti nini? Bon mpona bato oyo baza na susi omoni na bible elobi tolela na baoyo bazolela tosepela mpe na baoyo bazosepela. Tosepelaki na Gabi le 16 novembre si je me trompe pas, jour anniversaire na ye. Du coup matanga mpe yesu na mois de décembre. Donc lokola aza ami na biso fallait kaka to compatir na ye nde omoni toye tolela na ye elongo mpona tolakisa ke aza ye moko te. Puis ya Chantal azali kaka yaya na ye moko te, azali na yaya na biso nyonso oyo baninga ya Gabriel. Donc voilà. Eza mwa question moko boye oyo tozomituna, bato nyonso bazoloba kaka Gabi aza ndeko na bango. Tozali na Matop, Matop alobi ke en tout cas Gabi azalaka ndeko na ye. Lelo lisusu yo mpe ozobandeli yango, bato nyonso bazoseka Gabi aza ndeko na bango. Eloko nini c'est tout le monde na monde na bino azo reconnaître Gabi etake ndeko na ye? Non, eza tout le monde te. Mona moto azoloba na ndenge na ye par rapport ya relation aza nango na Gabi. Je pense pas que moto nyonso oyo koluka ya théâtre aloba no ke aza bon, aza ndeko no parce que on est deux sœurs na ba Congolais de deux, toza na même mosala, toza ba collègues, donc aza ndeko na sens wana. Mais nga relation na nga na Gabi ya ndenge mosusu ekozala peut-être ndenge moko te naki ngai naki ngani. Relation na nga na Zidane eza kaka nga na ye, c'est-à-dire na mosala yango toza ba collègues mais toza mpe na baninga mpe deux fois oyo keno nakoza na problème na ngai na partage na ye. Donc une fois d'ailleurs naza na problème na partage na Zidane Lobota, c'est-à-dire que non, aza moto na considérera, donc c'est ma sœur, mpo moto naza na même moral te na kopartage ne likambo na ngai te, de peur que nabeteli lisolo ntango nakozala te ake beteli motu mosusu. Donc na sens wana kibondeko toza bandeko parce que toza baninga, toza bandeko. Ngai nalobi ndeko na ngai parce que tovandaka na ye, tomelaka na ye, à part kotourne bathéâtre tobengana kozapi na zabo, tokutani, tosengi, tomeli, tokomande, tolie, tofuti. Donc c'est ma sœur na nde na sens wana. Eza na constat moko tosali na bandeko mwa ebele, tomoki koanalyse na bamatanga, surtout depuis makambo eza ke baveye mortuaire esalama na butu kaka na ntongo boke morgue, mais toremarke ezalaka na présence ya baartiste comédien ya basi, bato bazalaka ya mibali base présentaka te. Ezalaka nini kimobali kaka to bino mpe na batour na bango bobeta tour, surtout soki mwasi akufeli. Tozali na matanga ya président Masaso abungisaki ya ye mama, en tout cas na butu tosantaki ya présence ya Jean Paul Mayata, JP Masamba na ye moko. JP Masamba asala théâtre te? Aedaka bino te? Aede biso ndeni? Asunga bino te? Asista bino? Aza président ya fondation Tokanisa, aza comédien te, bokonfondaka makambo te. Ye aza comédien te, aza à part, assistaka parce que aza na fondation Tokanisa oyo ekanisaka bawei ya bacomédien, nde assistaka biso, tout à fait normal. Mpo na nini bana mibali base présentaka kaka te na bamatanga? Ben, je ne sais pas Billy, nayebi te constant na yo moto osala ngo, nga na remarka yango te, mais ana matanga naomona présence ya bagarçon baza ya fifi aza na matanga, Nzao azali, bato bazali de soki deya ba trois mibali baza, Jérémie mpe bien que aza chroniqueur mais c'est un comédien. Donc du fait omona deya 4 5 garçons oyo ya théâtre, se mibali baza bareprésente bango. Des fois mpe esika moko bakokende, basi ya théâtre baza te, baza mibale misato, baza basi ya théâtre, ozomona. Donc eza nango kaka te keno mibali baye te, bo nayebi réseau mibali bayelaka te. Bo soki biso toremarke yango, mbala nsima tokoreproche bango soki babandeli se bango na bango mpe banokeba matanga malamu. Mais je ne pense pas, biso na théâtre tokabolaka te mwasi mobali, parce que na batournage nde tozalaka wana, des fois omona boye ozolata moninga mwa mobali, soit Omar yakangi yo mpe etirete ya libaya, neti président Elombe asakanganga nani nini oyo etirete ya libaya, et puis soutien na ngai balukaki bo abongisi nga yango na tournage. Donc c'est à dire que non, na ntango tozalaka ensemble biso na bango, sexe ezalaka te, tozalaka baninga, bacollègue. Donc voilà, ngai na remarka te, mais jour na remarke. Na osala remarque. Heureusement eloko wana olobi ebima te mpo linga créer scandale. Elo ouais. Oyo outi oloba sikoyo. Ya. Le président elombe akanga etire te. C'est mon papa chéri. Elinga créer scandale. C'est mon papa, it's my dad, my bro. Donc c'est ma brother. Donc ye mpenza aza mpenza brother na nga donc mpangi na nga ya bwala mpenza. Donc nga nde kutu tosola lingala moke, français moke. Tosola mpenza ke ibwe bino moko emona ngai mpe mtindo wana yaya na ngai ya mboka. Elombe c'est mon vieux et puis aza président na nga, nga moto alakisi nga théâtre Elombe. Nga na banda théâtre na groupe Simba. Donc eh wana kibondeko eza ebele nakendaka epai na ye 8 heures soki na na problème. Tosololi wana monoko ya mboka ti tosilisi na monoko ya mboka na matisi na motuka apesi mona etiki nga na ndako. Donc wana kutu wa kutu baloba te nakoloba donc ne touchez pas à mon papa. Donc voilà, c'est mon père à moi. Donc voilà. Okay, mot de la fin na yo. Oui, merci beaucoup Billy. Toza toujours na matanga, tozolela kaka. Lobi ezala mwa pasi komona ndeko na biso komona kosupporter présence ya grande sœur na cercueil, mais chaud ozala te parce que ya volonté ya Nzambe. Bible elobi Nzambe moto apesaka ye mpe moto azwaka deux fois aza makasi. Yo shoga ye wana ye bino bacomédie baya te shoga ye wana mwana mobali shoga ye wana. Donc bacomédien mibali bayaka na bodo, il a encore toto, on est 22 heures, donc peut-être si baminu baine bato mosusu mpe bakoya parce que toolala. Donc na bandeko nyonso balanda biso, mbote ebele na bino, bosoutenir biso, bozala toujours na biso, esala mpe biso bien. Nga napesi mbote na nga na sponsor na nga officiel papa Mathieu Benz na kati ya Jobourg, juif noir, donc un juif perdu en Afrique, Toussaint Mikali Motema Sibi Givule, Aimé Dokaba, on le passe à fashion, le professeur Dizo en États-Unis, Yann Nathalie Fikipo, FBT Kajnjo, Nathalie Chiamba, ma copine perso depuis Djobourg, donc na bande ono balanda mes condoléances na camarade nanga Paul Embete depuis Afrique na Durban, après des mamans na Anna Kingaba to zappé je crois jeudi nde corps ebima. Donc on est toujours ensemble. Biso pas na biso semble ezala te ba comédie, s'il y a un problème toloba toleki na biso. Mais sinon tozala toujours boye par la grâce de Dieu. Donc Nzambe apambola ba nyonso balanda nga na chaîne na bino Billy et puis na bandeko nyonso balingaka nga. Merci beaucoup, ba s'abonner massivement na Mao Give TV et ça la bien. Ayoki kombo nete babi c'est que wana ekomi déjà ba omoto mopanzi parce que ndenge bato balandaka yo nde bato batalaka yo. Donc question nyonso sponsor officiel ba Billy Billy. Donc question nyonso na matanga ya ba Gabriela ya Chantal Akufi. Mais omoni elo mususu mutu mususu azana ba soda na ye. Ça sert à rien na ba keno nga na soda kinga. Donc mutu amoni ayebi keno wana soda ya boye. Bilo mususu ba changeaka yango te, balongolaka te. Et puis mutu akolongola mutu esika na nisi ba biso aza te parce que mutu pe amemanga place na te. Ye abenga ngai ya kavanda wana. Mutu akolemba ngai bisinga maona alembi okende soit de compte final kende. Ah, osala de compte final. Oh. Mais tango osala mosala te. Tango osala mosala, donc, na répondre que non, mokolo mu moto akolemba yo na mosala na ye. Lokwa ye abaki to travailler, so nalembi yo. Se fo na futo tosilani. Tobengaka ke mère ya ba cas difficile. Et soki osuki ya bandi. Donc ça ne sert à rien. Voilà, merci beaucoup Billy. D'accord, merci. Ok, allo, essaye, allo, 1, 2, 1, 2, 1, Hosanna, alléluia, ok, allo, ok, 1, ok, allo, ok, allo, ok, allo, ok, allo, ok. Baolanda biso de partout dans le monde. Soki oloba na bango nini mpona choc oyo baza Eloko oloba eza te, tozolela kaka na Gabriel, eza matanga père sœur na ye, eza premier degré, faye kozala koassiste. Donc voilà, yango na moto ozawa tozozela kaka nde nini programme esali oyo eza veye mortuaire, sorti encore eza lobi na hôpital général Mama Emo. Tozala wana mpe na ntongo, toyei kolala lobi na ntongo, tozala wana to accompagner corps na dernière demeure na ye. Après bon, tozongi na biso bandako. Ok, 1 Hosanna, alléluia, 1 Hosanna, allo, ok, allo, essaye, allo, ok, ok, allo, ok. Mpe ebele bandeko na bino ebele toremarke ke baza te sur place. Neti na une groupe ya basien kaka nde oyo babanda mona yango. kala nde tomoni, mais bato oyo bameki kobima mwa 3 ans, 4 ans, 5 ans, bamonani te. Neti nani? Neti nani? Opermettre biso tosite bakombo? Yo moto osite, oengage kaka yo te. Question ya yo, question eza ya yo, yo moko otisanga bakombo, ezo engage kaka yo. Ngai naza na ngai te mpo natala bato baye na bato baye te. Oyo baye, c'est bon, oyo baye te, peut-être baza empêché. Donc lobi ezanga banuméro tia, lobi bakoya, bazala na morgue, bakoaccompagne Gabriel. Eza nango problème te. Mosu aye na butu te, mosu aye na moto, mosu mpe banda matanga ebanda no na ye na neti ngai nayeka lelo. Mais eza bato mosusu basali mpe batour awa, donc baassiste kaka oyo babenga yango présence physique. Présence mosusu ezali spirituel. Moto mosusu asali yo présence na prière, bazoprier mpo na Gabriel aza makasi mpo affronter moment oyo eleka. Est-ce comprendre? Do eza kaka te soki moto aye nde aleli. Mosusu aza na ndako mais abondeli mpona o mosusu mpo ya mosika asali yo mwa nini, soutien na ye financière, atindeli yo, donc esungi yo. Nde toza, eza basoutien, eza bandenge ebele, eza basoutien, eza bandenge ebele. Eza kaka te mpo toye awa ke biso nde moto elingaka Gabriel koleka baoyo baye te, non, eya bongo te. So okokoloba na ya Gabi mo elo moko ekoki kofortifie ye, okoloba nini? Napesaka bacondoléance, aza makasi ya perdre sœur na ye, eza la fin du monde te, la vie continue. Sœur akende kopema na kimia. Donc oyo nakoyebisi, azalaka makasi. Toremarke absence ya département moko boye ya bafondation. Quel département? Toremarke absence ya bafondation. Tomoni. Olingai bango nyonso bayaka na butu, baoya lobi, enterrement eza lobi, baoya lobi, baoya lobi. Et puis bato bakocontinue koya, baoya kaka. Oyo bazwi ta na butu baoya, mosusu mpe baye na butu oyo, lobi baozala te. Mot de la fin. Mot de la fin ya matanga, mot de la fin elingaka mpe ya matanga ezoleka bien, tozo assiste, ezoleka bien, ezoleka bien.